oyo lingi biso ntango nyonso tozala na presence na yo nde omemi biso nzambe mpo totelama awa toloba emo epai na yo nzambe mpe na ngonga oyo toni koyoka yo nzambe koloba na biso papa eza ngai te natelemi awa kasi eza yo yesu masiya oyo kosalela instrument oyo papa tondisa instrument oyo na makomi na yo na maloba na yo na onction na yo na barevelation na bisakoli na yo na motono na molimo mosantu papa obimisa maloba na mibebu na ngai oyo ekopesa kimia maloba ekokangola maloba ekopesa courage maloba oyo ekomema biso na nzela bosembo mamema bomoi oyo maloba oyo ekokolisa kondima ya moko mosusu na biso na kombo na yesu masiya papa molimo mosantu na yo akamba biso atambusa biso fongola biso so misu tomona presence na yo na nzela maloba na yo fongola biso matoi toyoka mongongo na yo koloba kati na mitema na biso na matoi na biso na nzela ya liloba na yo na kombo na yesu masiya papa oyo nyonso ya distraction tobengani yango kati na biso oyo nyonso ya bavoi intérieure tobebisi yango todétruire yango na kombo na yesu masiya de nazarete tolobi amen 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 Amen, amen, amen. ya bandeko toyebi ke tozokende na suka ya sanza na biso ya mars nakanisa mpo lelo eza deja jeudi le 28 totikalika soki na 2 jours sanza na biso ya mars ezosila oyo tobandaki kolobela mpona mwasi me tolobili kaka mwasi oyo ya sexe ya mwasi te tolobili mpe mwasi oyo azali mwasi lingomba na yesu masiya mpo mwasi aza mpe eglize na yesu masiya tobiyangami toza basi ozala mobali ozala mwasi epai na yesu biso nyonso toza basi na ye toza bafiance na ye oyo tozelaka mokolo ya libala ya mpo tobalana tokende na ndako ya libala na lola elongo na mobali ya libala nango oyo eleki kati na biso na bateyi nyonso baleki ya balobeli mingi mpona mwasi ya sexe féminine mpe tolobeli mpe mpona mwasi oyo aza eglize esengeli yo na nga oyo toza mwasi na yesu masiya tozala ntango nyonso prepare tozala ntango nyonso ya kobongama mpo toyebi ngonga mobali ya libala akoya te mobali ya libala ntango akoya kuta biso toza prepare tomonaka basi oyo basalaka mariage soki alingi akoma pene abala mosusu kutu awa na poto namonaka avant une année si baluwa sali avant une année fete kozala na 2025 na 2024 si aluwa sale nini wana préparation ya mariage si asomba robe si babandi ya kosomba bamasanga oyo eza espire te eza na badate mosika nini wana azoprepare mpo mariage na ye ezala kitoko siko mpona nini te mpona biso bana na nzambe biso mpe topreparaka mariage na biso ezala bongo mariage na biso ezala oyo eza prepare ntango nyonso ntango mobali ya libala azoya akuta biso toza ya kobongama oyo nde eza mosala ya yo na nga tobengami mwasi na yesu masiya tozala kobongama tobongisa barobe na biso ya mariage tobongisa basale na biso pa ifete ekolekela tobanda osomba biloko na biso oyo tokolia na feti tobanda obomba yango totala oyo eza inspire te soki tolobi sale eza ndako na yo eza fami na yo tobongisa mabota na biso soki tolobi tobongisa dati na biso tobongisa bilei oyo tokolia eza kondima na biso oyo ayo na ngai yango nde ezala prepare mpo tozala na mokolo wana feti na biso eleka kitoko na mobali ya libala akuta biso soin akuta biso propre akuta robe na biso epasuka te ezanga buto te ezanga direct te tozala pre na kombo na yesu tozala oyo makomi oyo nzambe azopesa nga te mpona moi nazokende na basi mitano ya bazoba na ya mayele baseka mizomi naza na mateyi ya basoki zomi te me molimo ezomema nga na baseka zomi tozotanga na mokanda bazige
na Juge 4 tokosote tokotanga lokola kanguru histoire ya Debora. Nebike mikolo eleki mama na biso Makiesa alobeli basi ebele nyonso kati na Bible. Alobeli bango mingi. Tozotanga na verset chapitre 4 verset 10 tina 8 sima tokosote totangi 21 na 22 sima nango tokokende kotanga na oyo ya suka. Tobandi nanu na 4 na 5. 4 na 5 natangi na kombo na Yesu. Na tango wana Debora mwasi ya Lapidose azalaki zuzi na Israeli, azalaki pe profete. Amen. Abandaki kokata makambo ya bato na se ya nzete ya mbila oyo bakomaki kobenga nzete ya Debora. Ezalaki na katikati ya mamboka Rama na Betele na ngomba ya Efraime. Ba Israelite tomoni basi mibale ya bilombe. Basi mibale oyo balingisi mokili. Victoire ezalaki na maboko ya basi. Nango biso basi tomilembisaka te. Toyebi histoire ya mwasi oyo babengi Debora. Basi ebele bato ebele bapesa bana komba Debora. Bamusu tolandaka bilandela bayebaka te tina Debora. Debora awa mwasi oyo azalaki mwasi lokola yo na nga toza awa. Awa lelo toza na bana mibali te toza basi na basi. Debora azalaki mwasi lokola yo na nga. Azalaki mobali te mwana mwasi na sexe ya mwasi. Azalaki mwasi ya libala. Balobi na biso awa komba mobali na ye azalaki Lapidote. Alaki na mobali na ye. Esate ndenge lobi totangaki na un roi. Veve komba mobali ye banate. Me awa Debora bazotanga komba mobali lelakisi azalaki mwasi ya libala. Azalaki mama ya bana. Sima nango toye kotanga makabo ezalaki na ye. Azalaki juge. Tebike juge basamisaka bato. Esuki wana te. Balobi na biso azalaki susu prophetesse. Tala misala ezalaki na mwasi oyo. Me toyoki rapport te sika mobali na disikita na mokanda oyo na chapitre 4 ke lokola azalaki na misala wana nyonso na ndako nabosanaki kotosa mobali to abosanaki kosimba bana na ye to abosanaki kobongisa makambo ya ndako na ye. No, asimbaki misala na ye nyonso oyo Nzambe apesaki ye likabo nzela moko. Toyebi ke na tango wana bitumba ezalaki na Israele. Bana Israeli bazosakanela bango. Po bana Israeli bazalaki soki mikolo wana Nzambe apamboli bango babosani na bango Nzambe. Bazongeli bikeko. Bazongeli makambo ya kindumba. Bazongeli makambo ya salite. Soki Nzambe apesi bango etumbu bakomi boma bango bakomi boma bango bakomi koluka elongi na Nzambe. Po Nzambe abundela bango. Po Nzambe azongisa bango na makolo na ye. Awa bana Israeli bazalaki na bitumba na batu ya Shiri bazalaki na bitumba makasi babandaki koya koboma bango komema bango tina bowumbu. Tango wana profeti ezalaki Debora. Po tango wana bango soki bitumba na bango ye babandaki kotalisa makambo na bango epai ya profete. Nzambe abandaki koloba makambo na bango epai ya baprofete. Na tango akala ezalaki bongo. Nzambe abandaki koloba mingi na baprofete. Likambo nyonso ekoya na bana Israele akoloba na baprofete. Ndeko na ngai ya mwasi mama lelo oyo pe biso toza baprofete ya bafamili na biso. Toza baprofete ya bavi na biso. Toza baprofete na bandako na biso. Kokende luka profete na Israeli te. Kokende luka profete na Chine te. Kokende luka profete na Inde te na soki wapi na Afrique du Sud te. Yo moko oza profete. Ta oya biso eza ndenge moko te na ta wana ya kala. Ta wana Yesu Masiya nanu ayaka te. Me biso tokangolama na makila na Yesu Masiya. Tosombama na makila na Yesu Masiya. Yango Yesu alobake biso moko toza ba profeti po alobi na pesi bino nguya. Nguya wane pesa meliyo na ngai. Mwasi oyo azalaki mwasi ya molende. Asukaki kana musala ya Jésus te, ya ki profeti te, ya
mwasi libala te awa ntango nzambe ayebisa barake fo bakende kobunda na bato oyo nzambe akosunga bango akoboma bayini na bango. Barake oyo azalaki mokonzi na ntango wana na Israele abangi kokende bunda bitumba. Baraki oyo aza mwana mobali, baraki oyo aza mokonzi aza soda abangi po akende kobunda bitumba na bato ya Siri. Abangi akende okutana na bato ya Siri po ayebi ke bato wana balaki makasi, balaki na bibundeli ya makasi koleka bango. Me Debora lobi na ye tokende, nzambe alobi kende kita na ngomba ya Kiso pa yo kende kokutana na banguna kopesa bango na maboko na yo. Baraki alobi ndenge totangi na wit soki yo kokende na ngai te nga mpe na kokende te. Tala tata oyo azobenga mwana mwasi akende na bitumba. Etanke awa biso tomoni misala ya Debora ezaki juge ezaki prophète. Juge akendeke bitumba te, prophète akendeke bitumba te. Me awa Baraki azo juge Debora akende bitumba. C'est-à-dire anaksi susu fonction mosusu ya bisoda. C'est-à-dire akomi susoda foke bunda su na bitumba. Mongo na 8 Debora lobi na 9 na kokende na yo. Kasi eloko moko na koyebisa yo fo yeba yango siko na motu na yo. Soki nga nake na bitumba wana, victoire ekozala na bitumba wana, ekozala ya yo te, ya bana mibali te. Nzambe akopesa victoire na maboko ya mwasi. Haleluya. Nzambe akopesa victoire na maboko ya mwasi. Mutu akolonga etumba oyo eza mwasi. Nango mama ndeko mwasi, ndeko nanga mama totelema. Toza na bitumba na mabota na biso. Toza na bitumba na bafami na biso. Toza na bitumba partout. Tozo kende bitumba eza na bamboko toye ya baba ya bitumba eza. Ndeko na tomona kete toza na bapoto. Ndele pe baza na bakisi za bango. Baza na bamaji na bango. Bamaji ya bamboka na bango pe bundisa kabiso. Bamaji ya mboka na bango pe lingaka bato ya prière te. Potango biso tozo bonde na tozo déranger monde na bango ya ténèbre. Monde ténèbre na bango pe kobundisa yo na ngai. Nango ndeko na nga tozala bato ya kolala pongi te. Ya kolia komela te tofimbisi mabumu totiba leli na biso. Okanisa likelele eza na mafuta. No bandeko na ngai. Totelema lokola mwasi oyo Debora telemaki. Atelemaki na fonction nyonso. Azalaki mwasi libala, azalaki mama ya bana, azalaki soda, azalaki zige. Na makambo nzambe alobi nga pe na kotikala te. Na makambo nzambe alobi pe nga na za prophetess. Azosala makambo nzambe, azotala makambo, azosambisa makambo na bomoto pe azokende kobundela mboka na ye. Siko biso kisoda na biso eza ya molimo. Ndenge balobi na biso ko Yesu apesa biso pouvoir. Apesa biso nguya nyonso. Ya ko détruire, ya ko bebisa nyonso mabe. Pouvoir wane pesa mela yo mama. Tozana nguya wana biso moko to misongisa kasima. Likambo nyonso toke ko luka prophète. Likambo nyonso toko ko luka bishop. Likambo nyonso toko ko luka soki nani. Aya ko bonde la pona nga ndeko na nga soki yo moko tele ni na kondima. Na decision nyonso na ndaku na yo. Omipesi mbeka ke lelo oyo ngai nakobima te, nakomikangela na ndaku, nakolia te, nakomela te, nakolele pa na nzambe mpona probleme songolo. Nzambe na biso aza nzambe apesaka solution. Totelema bandeko na nga lokola mwasi oyo Debora atelemaki. Mwasi oyo Debora alembaki nzoto te. Tango Baraki alobi na yeke soki yo kokende te nga na kokende te. Soki eza mwasi moso alobi bongo yo mwana mobali ozobanga nga mwasi nde na kokende akomizongisa na ye. Me mwasi oyo azalaki elombe yango bakomi ye na mikanda pe ya bilombe. Atelemi alobi ngai na kokende. Victoire eza na maboko ya mwasi. Ndeko na ngai nzambe atia yo mwasi na libota na yo pamba te. Atia yo kuna kaka te po bota bana otondisa famille. Non, atia yo na libota na yo na makambo ebele. Lolenge yo ndimela Yesu yebi Yesu Masia. Atia yo po bota kaka te, matia yo wana pe po bundela libota na yo. Aponi yo pozala Debora na libota na yo. Ozala intercesseur, ozala Esther na libota na yo. Bitumba
basungi bango balandi banguna balongi banguna balandi bango babitumba na bango foluka uboma chef babandi kolanda sisera oyo epai abandaki kokimela nzoka eza na mwasi moko mwasi yango mpe batangi kombo ya mobali na ye kombo mwasi yango yaele mobali na ye kombo na ye ezali kombo ya mobali na eza Kiber mwasi ya Eber mobali na atangami te me balobi kaka kombo mobali ne mpo mobali ne pai mwasi asalelaki mosala mobali oyo azalaki te bato oyo baza libota ya bokilo ya Moïse bakima matata na mboka na bango soki olandi histoire yango bien tanga chapitre 4 nyonso ntina suka okoyoka histoire ya mwasi oyo na mobali na ye bakima baprobleme na mboka na bango ndenge mpe bato na bamboka na biso bakimaka baprobleme kindoki soki ezebele baprobleme ezebele na fami bamosusu bayalukaka na bango azwi bana na ye na mobali na mwasi bakamatani bake na bango bake na bango na bamboka mosusu babungi ndenge bango balongwaka na mboka na bango baye kovanda na bango na esika oyo balobi na nzete moko ya monene esika bango babandaki kovanda sikoyo nzete wana monene ezalaki na nzela oyo bato babandaki kolekela sikoyo ye moto oyo mokonzi azokima na nzela wana po aleka me lokola amonaki ndako wana ezalaki akofungwama ndako yango mpe yango moko kaka amikotisi na ndako ayebi te kamikotisi paye na monoko ya ngando yakanisi akota kuna po abika lolenge yakotaki nzoka eza kufa na ye ndeko nanga lolenge mpe banguna na biso bazwaka erreur ntango bazosala biso mabe bazosala mabe na mokolo mosusu baya komikotisa kaka na kati ya banzela na biso na mitambo na bango moko mpe bakufi bakangami kuna Haleluya. Mwasi oyo ntango amoni mokonzi oyo akotisi ye ayambi ye malamu papa oyo asengi mai pesanga mai mwasi alobi onasalelo miliki lokola olendi okimi mingi mpo olala opema asaleli miliki oyo apwa mpenza apesi ye amelisi apesi ya meli ntango ameli tanga moto azopima alembi atandili esika ya bien alobi lala alobi bombanga malamu soki baturni loba namoni te namonaki alekaki na mosika mwasi alobi likambo te lala mokonzi lala na yo azwi bulangeti ya monene afiniki ye tata wana nakolemba nakobanga nyonso lokola akuti esika ya kimia bayambi alobi awa nde pale lobiko na nga pongi mpe ye bangosi eye pongi ememi yo kanisa aza na ndako na ye azoyeba te kaza na bitumba mwasi oyo tanga yoki bangosi ebanda oleka na mokonzi oyo ake koluka nzete ya songe me moninga nanga fozala mwasi mpo boma motu na nzete ake kozwa nzete oyo eza songe lokola motonga na marto ayeba lobi na biso azwi nzete wana akotisi sedi ntango azokotisa nzete azobamba marto ekoti ti na se eleki motu nyonso ekekota na mabele tubami na sa mabele sedi 6 heures epai azalaki na sa pongi mwaye kutu susu ya kosala eza te tala engambe mobali na mwasi oyo aza na munduki te aza na flesi te kaka likonga na marto akomi mokonzi. Alleluya. Bamama tozala bamama ya kolala pongi te awa Debora se asakoli alobi nzambe akopesa elonga na maboko ya mwasi awa tomoni Yaele abomi mokonzi ya basoda ya Siri abomi ye na nzete na marto lolenge mpe biso totelema na mabota na biso bandeko na ngai totelema mokili eza mabe biso tokosimba marto oyo ya fiziki te tokosimba banzete ya basonge ya bafiziki te mpo tokende boma bandeko bandoki oyo bayebisi biso aleluya balobi ke noko na yo aza ndoki tata mwasi na yo aza ndoki ayo ozwi monduki okende mpo boma ye no mama kokende te sino te makila na ye kotanga na motu na yo kokende kobome na fiziki te monduki na yo likonga na yo marto na yo nzete no asonge eza kaka mabolongo na yo Alleluya. fukama kolele pa na nzambe banda kobondela yo banda kotinda mabondo lino pa na nzambe moto zikisa misala banguno bazotungisa biso o bazonwili bavi na biso vi tozoleka bandeko na ngai eza bavi oyo biso tokovivre te biso bana na nzambe me biso loko
c'est normal nazolia nanga nazomela nanga naza bien mama eza vite oza nanu na 20 age okufeli mobali eza vite eza besprit oza nanu na 20 age oza deja célibataire divorcé na mobali eza vite eza besprit oza na mobali na ndako na bana oyokanaka te kimi ezalaka te eza besprit bana oboti bana basalaka te confusion bana bakoma na bagroupe ya babandi eza besprit fo totelema bitumba na biso yango wana biso tokoluka unita na mpela te me biso tokotelema na molimo tozoluka basoda oyo baruande te mpo baya kopundisa biso me biso bitumba na biso ezali ya molimo mama telema mpo na ndako no mpo na bana mpo na libota na yo bitumba na biso eza ya kosimba priere nde aka na biso munduki wana oyo ezanga lisoko wana yango babengaka ka munduki wana munene yango nde priere na biso ntango biso tosimbi vide priere tosimbi munduki nde epai biso tokolonga me eloko moko fo toyeba ke meme tozobondela po tozolonga yeba ke monguna akendeke libela te meme lelo bomiye l'esprit eyaka kaka eyaka po ntango nyonso abanda yo kotante ntango mosu aya kokuta lidusu po akota asala mabe nango biso nde tolemba te na priere tokanga bavi na biso bandako na biso bafami na biso na makila na yesu masiya tozala basi ya maputa te marse moliere mingi oyo basi ebele bamosusu mpe bazwi bazemi mpo na ki marse moliere basi mosusu bazwi basida mpo na marse moliere basi mosusu bazwi makama ebele mpo na marse moliere oyo batya nzambe liboso na kimwasi oyo mokilia apesi likabo mokili akanisila basi apesi basanza mobimba mpo na mwasi tokanisa yango biso basi na sanzo tosala nini basi oyo mayele oyo batanga baza na bango bandimite me baza na boyebi baza basi oyo bandaki kodevelope makambo esengeli tosala bakompani mpo basi oyo basalaka te basala esengeli tosala bakompani mpo basi oyo ya mibange bavandaka balekiselaka ntango esengeli tosala boye biso basi mpo tokende liboso basi oyo baza na boyebi me basi oyo bazoba tedi ntango bazokoma kaka na janvier na décembre esi babandaki na marsi tokozala wapi yo na marsi tokolekisela feti wapi yo uniforme bo bandosomba deja couleur elamba yango oyo bo bandosomba bo bandopesa contribution opesaka ndambu po ntango tokokoma na février mbongo nyonso ekoka basi ya bazoba epai na bandelaki bilenge minda mitano ya bazoba oyo bapreparaka nzela mariage na bango te bazoprepare nde kufa bazoprepare nde maladi bazoprepare nde malédiction kati na bafami na bango kasi totala exemple ya basi mibale oyo Debora na Yaele babikisi mboka mobimba ya Israele babikisi libota mobimba ya Israele balongi etumba bazalaki basi oyo awa azoya kolanda me nzoka kuna na liboso nzambe satie mwasi mosusu oyo akokanga monguna ndeko na ngai meme oza na poto meme oza na afrike esika nyonso yo oza meme oza na asie na amerike meme oza na chine ntango yo ozobondela libondeli elukaka visa te elukaka mokanda te po elekela na frontiere libondeli edusulaka ekendeke ekokoma esika nyonso ezali po te nzambe asala action akosala parti na yo akosala mpe na parti ya moto aza kuna oyo yo ozokointercede azala ndeko azala mwana bisika nyonso aza libondeli ekokoma mpe ekosala efe na kombo na yesu masiya tozala basi tosimba mosala ya nzambe donc oyo nzambe atie kati na yo kobomba te mama sala mpo na makabo nzambe atie epai na yo tosalela bado na biso tosalela makabo nzambe asali biso eza na bato mosusu bana makabo ya kobikisa bato kaka na priere donde ya kobikisa bato ya kula me babomba makabo wana eza na bato bana do ya kointercede ntango abandi kosala intercession okomona okanisa lolo ezokita me bato babomba bato wana baza na bato bana do ya koteya me amomba ndeko na ngai kobomba talata nzambe apesi yo te na mokolo wana ntango akoya kotuna pesanga wana pesaki yo odi nakundaki yango akoloba na yo zoba mosali
mobali mabe mpona nini okundaki yango soki opesaki mbongo na ngai natia na banki mbele boti eza banki te eza nde moto akopesa yango na moto oyo abando kosalela yango mpo ese multiplie ndeko na ngai eza na ntango ebele ntango mosomona nzoto esalaka olembi na basante mediocre na baprobleme ebele na vie ozomona nzambe yango ya meka napema na ngai natika nano mosala oyo mpona bandolala pongi napemisa nzoto me siko molimo kati na yo kaka banda koloba nzoto yango nakopemisa nani abombaka yango nzambe molimo wango nga nakolalela pongi nani apesaka pongi epesaka kimi eza nzambe mosala nakosala nazoloba napema eza ya nzambe vomie nasala na pasi na nga vomie nasala na pisoli na nga na miso vomie nasala na maladi na nga ye moko nzambe oyo apesaka solution na nyonso asala apesa solution loke navanda nalalisa likabo nzambe apesa nga mpona nini mpona pasi naza nango mpo pasi ekolongola makambo nga naza nango na nzoto te repo mpo nga nakomipesa nga moko ekolongola nango bapasi na ngai te me moto akokangola bapasi na nga kolongola nyonso ezosala nga pasi eza nde nzambe tozosalela ye mama ndeko mwasi bapasi toza nango baprobleme ezolekela biso elembisa biso na mosala ya nzambe te elongola biso na presence ya nzambe te elongola biso na nzela ya nzambe te yango nde nzambe akosala ye nde alongola biso yango me yango ekolongola bapasi na biso te ekopangusa pisoli na miso na biso te nango tosimba mosala ya nzambe bandeko na ngai komimona mwasi te ntango yo telemi na mosala ya nzambe mona neti oza mobale te oza na sexe te mpo nzambe asalaka moto ya liboso sans sexe nsima yai kosala bato bazalaki na sexe mwasi na mobali ntango telemi na mosala ya nzambe komimona mobali te komimona mpe mwasi te komimona te ke yo leki mikitisa kaka mona kaka naza mosali ya pamba liboso ya nzambe ye nde azotilize ngai tozala lokola mwasi oyo Debora tolanda basi ya bazoba te lokola bavasti lokola mwasi ya Lote lokola bana ya Lote ya basi bakende kolanda na papa na bango mpo babota na bamboka ya mosika wana bakokaki kokende mpe baluki mibali me balenge babala bango te me polisi kaka basente bango bazwa bana me baye kolangwisa papa na bango na mboko bango balongwaki epai bakimelaki mboka wana ezalaki mpe na bana mibali bakoki kozonga na mboka wana bakeluka mibali basente bango me bazoba ya bana baye kobulalisa papa na bango mpo babota na papa na bango bana basi bazanga mayele bango nde babota bikolo oyo ebundisaka bana Israeli bamonite na bamowabite bango mibale libota ya bamowabite eza libota ya bana ya Jobe ya Loti libota ya bamonite eza libota bana Loti mabota wana ezati lelo oyo bayokanaka te na bana Israele biso na molimo siko tokozwa mabota wana lokola banguna oyo babundisaka milimo na biso bamowabiti na bamonike baza banguna bandoki bademo oyo balingi bafi na biso ezala malamu te tika nzambe apambola yo na ngai tozala basi ya malunga lokola Debora na Yaele tozala lokola Esther tozala lokola Rite bilenge basi bajeune fille me bamipesaki babombaki koru ame esprit na bango mpona nzambe yango nzambe apambolaki bango mama kokomisa nzoto na yo commerce te kokomisa nzoto na yo te pai nyonso mpe otandi yango lokola makaya bo ezoluka moi po ekauka epola te lokola bilamba basokoli mpo batanda na moi ekauka ndeko nanga kwe botandaka nzoto nobitandela te na bahoteli na banzela na babalabala kokende kotandaka bomoi na yo te nzoto na yo eza temple na Yesu Masiya si Yesu Masiya po asalela temple oyo alingi yango ezala bosembo ezala peto po asalela yango lokola Debora lokola Yaele alingi akuta yango ezala bosembo po obengama mwasi na Yesu Masiya alingi akuta yo ezala vierge ezala na mwa mobali mosusu te ni azalaka zuwa alingi mwasi na yakaba nzoto na ye na mobali mosusu te mobali mosusu oyo eza misala mabe eza misala bandoki eza kindumba eza songisongi eza nyonso ya mabe nzambe alingaka te yango wana nde mobali oyo Yesu alingi te
tika nzambe abatela yo na ngai nzambe abomba biso nzambe akamba biso mpo tolonga biloko balebala koya tolonga lokola Yael na Debora na kombo na Yesu Masiya napesi malobe pa mama Marie José atonda matei na biso kaka journée na biso au nom de Jésus Christ de Nazareth. Alléluia. Maman Marie José, zala ndako te? Merci maman pour na opesa ngai maloba. Mama la sengi merci na nzambe. Mama, oyo uti koloba eza mama ya mutu ya makasi. Alléluia. Na kati na biso moko na moko azwi par na ye. Oyo so uti koloba yango nezo sala na kati mabota na biso lelo. Ya kobakisa te ya kolongola te nyonso ezosala mabota na biso na mokolo toza lelo yango wana. Yango vraiment tosengi nzambe merci. Po atili susu maloba oyo na kati monoko na yo po toyokwa kolobeza yo te olobi memo nzambe nde alobi kati na molimo na nzambe nde yango elobi kati na yo po molimo ya nzambe esodaka mitema mpe bare eyebi nini eza kotungisa bomo ya mwana na moko na biso lokwa tofandi yango na ti maloba wana mpo kwa koloba na biso maloba na foma epesi ekoti na kati ya mitema na biso mpe ebota mbuma makasi po eza maloba moko ya motua eza maloba moko ya kilo nazokoka mpe mpo korepete eza maloba ya kilo Mwana sengi nzambe apambola lisusu mama apambola lisusu ape susu mayele akoleka mpona koyeba kokundula momo emancement yango wana nayi kotika jiono na maboko ya nzambe totika june biso na maboko ya nzambe nzambe abandaki na biso banda 9h te kokomisa biso na moma 10h nzambe apesi biso lisusu maloba epesi biso lisusu makasi biso bamama epesi biso lisusu makasi ya koyeba kotambola kozala lokola Debora kozala lokola Debora tosala vraimen oyo ezosepelisa nzambe maloba wana vraimen ebongola bizaleli na biso ebongola ndenge na biso mpo tozalaka mwa likambo moke mpona obengi profete mwa likambo moke naluka profete mwa likambo moke nasala boye oke biso moko toza na pouvoir oyo nzambe apesa kati na biso oyo tokoki mpe kokanga porte ndenge witi kokanga porte kobondela mpo te nzambe akopesa biso solution ya baproblème toza nango mais biso toyebaka autorité oyo nzambe apesa biso te tokanisaka nde kaka oyo oyo baprofete oyo bakoloba oyo baprofete atanga kala nzambe apesaka bango pouvoir mpo wana nde wana no Yesu ayaka te nde wana Yesu azalaka te ayaka na asisacrifiaka te me biso tozwi siko ngolu toza na Yesu kati na biso apesa biso mpe pouvoir alobi ntango temple nini lido ya temple azalaki alobi te pouvoir mai te lobi pouvoir oyo epesamelinga papa apesinga nga mpe napesi yango na kino mpe biso siko toyebaka te ke tozaka na kati ya toza na pouvoir eza kati na biso toyebaka te mais vraiment le mot me manque yango wana vraiment totiki juro na maboko ya nzambe bao bazokende na badémarche nzambe akende na bango oyo bazokende na batribunal nzambe akende na bango oyo bazokende bisika nyonso bakokende mpona kosala batrema nzambe akende na bango totiki juro lelo na maboko ya nzambe nzambe abatela biso nzambe abatelaki biso butu mobimba mpe atelemisi biso na ntongo lelo akomisi biso mpe biso na moma wana tosusenga nzambe wana molimo na ye etambola na biso biso tobonga nzambe wana mimonisa biso tolimo nzambe wana mimonisa mpo te ye aza mosantu nyonso tosengi bongo na komba tata mpe ya mwana mpe ya molimo mosantu tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Amen.